Alors, chers amis, nangi na kata débat ya makambo etali basale parce que bazolinga bameka mpe komema bambwe. Vous allez mentir à personne. Par la définition de la musique, eza question ya grandeur ya salle te. Oyo ezalaka important eza spectacle, musique. Étant artiste, oza star, oza étoile, quand tu te présentes devant les gens, il faut lata kitoko. Alors déjà, côté accoutrement, Ferre Gola apilaka bango nde tobaka na lingala, amarkaka déjà bapoint ebele. So toke côté mongongo, ezalaka nde liwa, parce que na musique congolaise toza na bachanteur ya kizobazoba. Omoni elamba kizobazoba ezalaka mpenza na valeur te. Donc Ferre Gola, so azalaki liputa, ozala super, parce que il coûte cher côté voix. Bachanteur ya bana bitenzi bazali, les Gaulois badistraire bino te. Makambo ya bafille etali biso te. Biso oza na makambo nde ya mibali, ya koyemba, ya kunga, kobinelaka mingi ba danseuse. Ferre sera à Paris et puis na Suisse. Donc Ferre aza populaire. Pour une première, tomona ouverture ya billetterie esalama ndenge esalamaki lundi le 5 février par rapport ya Adidas Arena ya Ferre Gola. Ferre Gola aza moto aza koinaugurer salle wana pour une première, parce que basala ebele eza nino esabeta abeti masikini esabeta, mais Adidas Arena, aucun Congolais, aucun artiste africain anyata Adidas Arena. Bafanatique moko te banyata Adidas. Bawarrior no bakota Adidas Arena te. Bafanatique oyo bakota Adidas Arena liboso eza bafanatique. Deya Makauze. Ouais, fa. Babi un Américain puissant. Ya kosakana te, de père et de mère. Mais babi ke botu. Validé par Joe Biden, ye moko certifié. Ouais. Mais aboyaki na 4 musiciens américains jusque là basali test te, Deya. Te, bazali bamusicien bakima, nde bamusicien bakima kaka. Toye na bamusicien américain, bayaki test misato, bazwi te. Na minute oyo bana aéroport Ndjili na immigration bazo kozongisa bango. Moko moto asimbaki, moko wana asimbaki. Tozali na Adidas. Ah, tozali na Paris na Adidas Arena. Tozali kuna. Mais Adidas Arena oyo nayebisa oyo ebelesi bato tension ya osakana te. Te, wana eza kolanda ngo mingimingi te, mpo oyo kopike crise na ndako oyo komidiembika po wana eza eloko moko oyo mokili azali nango doute. Mais biso mwa parti aéroport toyebisaki bango ke non, biloko booloka eza koservir bino. Bagaulois bayebisi ngai, bagaulois bayebisi ngai ke lepona ebetango double po esala bien, parce que baplace esili déjà. Parce que oyebiki après nde eloko mosusu ezo Place babela tension yango wana de. Place bobela yango wana oyo bayeba nanu esili te, nanu esili te. Dynastie bilengi nango yango toyongona. Oyo bazwi wana kolia esuki na déjeuner te. Yebisa bango wana ya déjeuner, petit déjeuner. Talaka biso. Kolia esukaka na ti te. Taka Adidas, tokomotamona Adidas. Ozwa siko plat eluku oyo batiaka yango mpena babengaka na kibakula oyo Baswahili kibakula. Mwanchwakwa esalaka bien Deya Makausi oyo bagaulois auti Amérique, donc azosala 3 mois na Amérique. Donc dabo, donc Deya Makausi, donc Tokei nde toyaki seul groupe oyo ebimaki eye te, babimaki yaka biso. En plus boyi solo ba 4 musiciens américains bazosala test. Trois bazwi te. 3 bazwi te. Bana DGM na Bana biso bazobwaka. Babwaka bango donc. Moko nde tokende Adidas Arena. Merci beaucoup, rendez-vous. Le 20. Le 20 avril on a Adidas Arena, le 20 avril on a Adidas Arena. Ferre Gola, premier artiste équipe nationale avec Deya Makaouz. Oloko bondo nayebisa yo oyoka vibration na oyoka na kati awa, moto azopela. Le 20. Eza suka na featuring Deya, donc eza Fatia ayebi ntina tiaki 20. Danger. Ayebaki oye moko mpe kosala. Voilà. Donc babi baza likambo mboka misika le padre aloka match ya Léopard. Donc bino tu boza bienvenu. Si, si. Bata vita, bata imana, bata Renaissance. Si, si. Oya. Oyo eza vita, mais na ndenge Dortmund. Yango wana mpena do. Oyo mpe Chicago Bulls koza, bajordan bakoya na badeni Rodman. Oye moko ici. Ouais, trois étoiles au général, ben, Trois trois étoiles. étoiles fit, Marc Aouz. Trois étoiles. Comprendre. Tokokoka motu te, ayoka bilenge ebele. Ouais. Ye moko. Bakokufa na sentiment su yango. Nazo imagine sikoyo banzembo oyo mpe kayembi. Akoma live ye moko aza wana mabe ezali. En plus, jour wana Ferre Gola aza premier artiste azo obi yango moseka sale moseka. Ouais, abali sale wana vierge, donc apesi basoso bikila ndenge omonaka babali mwanza mosika, asali yango, abwaki nzamba mwana kobota fruit wana, kobota wana etikala bino mikolo mikolo bono kolia yango ndenge bolia ba nuit de sèvre, ndenge boliaka basoirée lipanda. Azokanela misapi na ye moko. Jour wana etikala date moko historique tofetaka le 20 juin, le 25 juin, le 30 juin. Ekotikala lokola le 30 juin tofetaka Lumumba na bajumbe, yango ekotikala le 20, moto ozanga aza te. Eloko nazomona ya mabe wana, avant babeta, ambassade ekotinda bango na bovan, bokende kuna, yango moto. Dea, baloba nini? Ondima te, bamona onde ndoto nde balamusa, bolamuka ela na olokuta te, eza solo. Le 20 avril, makambo. Le 20 avril. Adidas Arena. Date ezobe moko. Voilà. Oyo place bato bakodécouvrir vérité des urnes en matière ya chant, si si, matière ya spectacle, en matière ya barumba pure, ya barumba trap quoi, donc bref, de la bonne musique. Dea, jour wana babi bato nyonso tu faut balata baadidas. Nano esalama te, concert ozobeta na bafan bazolata komba sale na nzoto. Alors que mokonzi ya mboka nano alobi te tolata, mais biso moto bando olata, mais Gola azolata. Tala Golo. Fanatique de référence. Golo bene euta na Gola, donc oyo eloti Gola, eloti Golo, pak pak, mbala moko. Dea, dans les bons. Toujours dans les bons, dans les bons, dans les bons. Otala bango, ndako ezosika, bango mpe baotala biso nie mwana te, azwi place basika na ndako. Danger de Adidas. Oyo spectacle Dea, Adidas Arena febuka na le 23. Babuka wana na boîte, place tobuka wana, bango tobana attaquer le côté le plus petit petit. Voilà. Tobuka le reste après. Dans les bons. Dans les bons. Bozalaki na besoin badate, bozwi badate, ocomprendre, hein? Le 15 juin 2024, toza na Arena ya Genève. Gola Gola ze gladiateur, mokonzi ya mboka déjà masolo pepele. Arena na Genève, Arena na Genève. Après le 20 avril 2024, Adidas de Paris, destination kozala Arena Genève le 15 juin. Comprendre, bozalaki na besoin badate, bosentir badate. Ferre Gola, champion d'Afrique, Pal Zuria, omoni alati biso ya ba Adidas déjà na ntongo, baadidas yango déjà, comprendre, Adidas yango déjà. Donc voilà, kuna toza na griffe oyo mpe toolata Arena Genève, toza mpe na griffe mosusu oyo toolata, tozalaka mokonzi ya mboka, ocomprendre. Ferre Gola le padre, Pal Zuria, Gola Gola ze gladiateur, continue na promotion, esala kitoko. Mokonzi ya mboka Ferre Gola atie déjà masolo déjà, donc etambola. Donc voilà, le 20 avril, le 15 juin, Arena na. Eh, ngai naleli, naleli. Mokonzi ya mboka Ferre Gola, Nzambe abakiselo ebele, apambola. Bato oyo, ndeko nono, balingi mboka na biso te. Nazoloba ngo, bajeune oyo bazolanda nga, ata Union sacrée, ata baposition, maître Sam, je vous dis ça directement parce que vous représentez une frange de la jeunesse ya Union sacrée. Les gens que vous travaillez avec n'aiment pas les pays. Ndeko nono, tala nano, oza député national, député provincial, oza ministre. Exemple, Patrick Muyaya, député provincial, député national, aza ministre ya communication, mais bakotisi lettre na Conseil d'État mpo député azwa, azozwa 33 000 national, provincial 10 000, ministre 45 000. Nyonso wana esali 48 000 $. Non, Muyaya osala cumul de fonds. Donc 40, donc baMuyaya bakotisi, bakotisi babi te, biso tona, biso tozwa no 48 000 $ oyo nanu. Mais pendant ce temps, il y a un militaire à l'Est qui est payé 100 $ pour la prime mpe 100 $ wana, bamilitaire bakendaka front. Non, prime eza 100 $ te, c'est 33 000 francs. Na bakisi, ah ngai. 33 000 francs, monsieur. Ils vont appeler, bazaka na kanda kote wana bajete. Vie, bolimbisa ngai, bolimbisa ngai. Allez. 33 000 francs pakie na front, aza na nourriture ya bamilitaire te. Tala bêtise, militaire akokende na front na biscuit Africa Choice. Biscuit de guerre ezalaka so te. Biscuit de guerre, moto akende front na biscuit Africa Choice, mais s'il vous plaît, s'il Na, vous na quick oyo ya moke. Akie na quick ya mokie na 33 000 francs. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, guerre à Est, ce n'est pas simplement un problème militaire, c'est un problème d'abord social. Ese moto atondaka quick, mwana pamba atondaka te. Omoni nga nde na lelo. Eh. Ndeko nono. En réalité, même les politiciens, j'ai suivi même certains politiciens, y compris de l'opposition, qui pensent que le dialogue devait intervenir à ce moment où nous sommes. Ici maintenant, en tant que patriote que je suis, c'est une bêtise. Tokoki ko se servir te na ba situation chaotique ya pays na biso pour des positionnements politiques. Politique. Non, non. Vous imaginez un président de la République, s'il vous plaît, alati montre à 800 000 $. Na cortège na ye aza na 10 mituka. Nyonso wana 100 000, 100 000, 100 000, 100 000. Ou un militaire qui est censé protéger région wana, ata vélo ya VTT aza nango te. Régime, mpo eza régime. C'est le président. Mutu moko avandaki ntango azalaki président ya UDPS. Ngai naleka na TV te nalobela ye. Ndeko Nikofa alobela ye. Ntango azalaki président ya UDPS. Nandimi te. Yoka ekamweni. Mutu moko te alobela ye ntango azalaki président ya UDPS. Depuis comme président de la République, il jouit des avantages des présidents de la République. Soki avoyage eza mpo président de la République, tokolobela ye. Biloko misato oyo ekotinda ye asala guerre te: ya liboso, oshite wana, ils aiment la vie. Ils aiment la vie. Bana viva. Balingaka vie, kolata, kotambola, kose réjouir, kosepela, totala match ensemble, toganga. Ils aiment ça. Et les gens qui aiment ce genre de choses ne peuvent pas se sacrifier pour faire la guerre, parce que la guerre coûte beaucoup. Esenga mbongo ebele. Bango balingi vie esimba te. Deuxièmement, bana maîtrise na armée te. Michel Pierre Mbayon a komoloba oyo batraître oyo banasek, il ne maîtrise pas l'armée. Pour faire la guerre, faut donner plus du pouvoir à l'armée. Et soki opesi plus du pouvoir na armée, armée akobanda kogérer. Alors soki armée azogérer, yo ozomaîtriser armée te, ça serait difficile pour vous de faire la guerre. Eloko ya misato, bon, ça, la guerre te poani parce que baza illégitime. Merci. 73 ezolakisa, elakisi vraiment ke bazalaki vote te. Merci mon